démocratique du Congo bandeko balandi na lobaka tango nyonso soki na lobi yango te na kokufa soki pe na lobi yango na kokufa malamu kutu na loba makambo etali Congo bongo na sima na kufa na ngai na pesi mbote na bino nyonso bokozali baku ya kolanda biso mokolo lelo na nzela ya masolo ya lelo masolo ya polele awa penza lelo ezali nde polele pamba te toyambi moto ya polele oya koloba polele ndenge makambo ezali koleka lelo na Kinshasa lelo na Congo démocratique lelo libanda ya mboka na diaspora congolaise esika bango bazali masolo na biso bandeko balandi topesi bino nano mbote bokolanda biso wana Kinshasa mbote na Congo central mbote na Kwango na Kulu na Mai Ndombe mbote na Equateur Mambenga na Chwapa na Nord Ubangi Sud Ubangi mbote na Chopo na Nord Kivu Sud Kivu Maniema mbote na Katanga Lualaba bipai biso bokolanda biso topesi bino penza mbote masolo lelo ezali masolo etali mboka pamba te moto to yambi bangonde basimbi yenda ya Congo démocratique bangonde bazele kotambisa RDC pona mibumi tano oyo tozana yango invité na biso ezali mwana mboka Chimba ona pesi mbote mwana mboka boni otata non kolongonu nzamba zobatela Chimba zali président ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na Île-de-France ayi awa na Kisasa azali awa na Congo démocratique to yambiye poto meka kosolola makambo etali Congo démocratique mboka na biso boni bande ko na biso ya diaspora congolaise. En tout cas bande na biso bazali bien sauf que makanisi na bango nyoso ezali tourner kaka vers mboka na bango esika bango bauti parce que mingi bakende kuna pona biyenga te pona kolia mbala te bakende kuna pona awa makambo ebele bande ko beba depuis alors mutu amoni que ceux qui ont moyen zate c'est mieux na se retrouver côté msusu oyo na koki komona ke makambo zo kende bien mais en même temps tozo mona ke ba bipai wana bango ebele to kenda tozo mona ke na ba makambo zo ya na ba pandemie ba covid et comme ko lakisa biso nemba loba mbula mtelekisa mtu pana bango bande ko wana mingi bazozela mboka oyo nzamba pesi biso mabele oyo abwani nzamba pesi yankita bazana besoin makambo za la kitoko o ebele ba banda kozonga pourquoi banda kozonga parce que tokendeki ba jeune ba troisième âge yango ekomi ebele en tout cas motu nyonso même mundele ko makasoki azi retraite na yo omona zoluka mboka nino ya peno vanda po azala kitoko donc pourquoi pas bango oyo bazana droit bazana mabele na bango ba banda kotika la kuna yango moni biso to lobite ce qui est belé baza ko hésiter biso to kotel mais bango to kolobela bango. Très bien. Chimba président de PES Île-de-France ilongo na ye tokolobela likambetali état de siège na Congo démocratique mboka na biso ezali bosenga tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tokolobela yango lelo makambetali seni ko benda na pende zele makasi na kati ya seni pona koluka mokitani ya Corneille Nanga oya kolengela belection 2023 eko salema ya solo to pe ko salema te tokomeka kotala yango UDPS na église catholique bazo wela nini bazwaki mwasi ya nani nani azwaki mobali ya nani tokomeka koloba yango na masolo ya lelo makambo etali kolia misolo bapesi biloko ya bato biloko ya ngana yo komisi yango ya yo ole yango tokomeka kotala yango UDPS Île-de-France ezele kotambola ndenge nini ese UDPS pesa kana milice tokomeka kotala yango na masolo ya mokolo ya lelo boni UDPS non en général UDPS de Tshisekedi UDPS ezaka moko kama ndenge nini kasi oye papa Kondo Etienne Tshisekedi simana ye koma UDPS Tshisekedi UDPS Chibala UDPS soki ba dérivé nyoso na ebite yo za mopanzi sango est-ce que yo kakango susu en tout cas bonga na ebika ki UDPS oyo elobelaka mboka oyo bundelaka mboka eza obel UDPS moko oyo ya limité oyo kambami na ndeko secrétaire général Augustin Kabuya on a salué d'ailleurs en passant na Jean-Marc Kabonde comme président Aïe tout ça aumelipe na Aïe na yona oyebi makambo ata eloko sota Aïe umelaka te pa mais Aïe umeli oyebi to komi place to komi wana to uti na eloko moko te lisasi te munduki te tozana nous na moi o to bengi banger politique o ya ebele o ezo senga ke il faut to affronter na yango pour le bien-être ya mboka na biso
o etali makambo na biso eza makambo ya kati ya ndako tant que ezo déranger biso mingi te et que ezo permettre biso to avancer tokotala yango nsima me oyo ezali le plus important ezali oyo vous pensez que ezo déranger bino mingi te kasi na ndako na bino soki likambo ezali soki boyobiki bo tobundisa nanu monguna awa aza libanda parce que eza ndako na bino bolingi yango pourtant babato mosusu na kati ya DPS bazosepela te makambo ya ai wana ezowumela trop bazosepela te oyebi idps eza parti moko oyo etikala kozala mingi te na monde bien que tozalaki kokopie mingi makanisi ya bandeko na biso ya ANC idps eza parti ya masse papa kogere bato oyo ofutaka te il faut ozala nanu na makasi et puis bato wana bazala na bolingo alors bolingo oyo ya biso na kati nde elobi na biso boye lokola intérêt munene eza ya biso idps te intérêt munene eza intérêt ya mboka ebitumba biso bana idps tosali ezali mpo tosikula mboka mpo mboka oyo ekbanda kokende liboso alors oyo etali mboka eleki oyo etali idps eleki makambo ya mboka te donc esika nyonso bato bafandaka ndeko journaliste bamakambo mike ezangaka te eza lokola et puis place oyo bato bavandi balobi ke basekaka kaka du 1er au 30 nga alobaka yango eza hypocrisie biso soki nga nasepeli na eloko te nakoloba nasepeli te et puis tovandaka yango nde makasi na biso yango wana koyeba kotolere moninga koyeba kondima likambo te soki eza bien te koyeba kopesa temps nde makasi na biso yango wana idps Île-de-France eza ndenge nini en tout cas oza président naza président nazali mingi libanda mais chaque samedi mpona kolakisa ke biso oyo toyekoli na idps eza koloba ke tozolobela mboka or na mboka balobi mboka ekoki kotelema te donc nga naza te idps France ezali ezokende très bien idps Île-de-France place oyo nga naza kokamba lokola naza te par principe ya continuité ya l'état na ndenge biso institution na ndenge mateya totangi naza na mwana mboka Jean-Claude Lumanu vice-président na équipe mobimba na président fédéral oyo bazokamba kitoko réunion ya comité tosala on a vision conférence chaque samedi c'est que nga moko pe na participaka mais na réunion eza toza parti moko neti na Paris wana chaque 2 semaines il faut qu'on y ait place en tout cas to sanganaka okokamwa wana depuis bokomi na pouvoir ou bien bandakala na bandeko nyonso bayebi na biso tuko eloko moko bandeko nyonso oyoki ki azali congolais et qui accueilli azwi mukanda sima kombo parti politique en tout cas sur 100% 95% 95% bazwi yango sima ya idps eloko moko esekisaka nga nakoyeba ke wana aza moto ya PPRD wana aza moto ya MLC mais lere bakoya biso idps mais biso en tant que banationaliste oyo tolingi mboka tolingi bacongolais tondimaka bango mpona nini bakoka kozwa mikanda oyo kaka kopermettre bango bavivre na bafamille na bango donc eloko wana tolobelaka yango mingi te mais eza baréalité oyo ya kolakisa mosala nini idps esalaka ande oyo ya kosunga kokamba bana mboka tozala mosala moko diplomatique lelo tokomi na pouvoir et soki biso extérieur tozalaki te elingi ezala mpe mobulu ebandika na biso mpe bazoloba bozalaki vraiment préparé te mpona kosimba yango eza bato bazoloba tozalaki préparé te ndeko na ngai nauti koloba awa toyaki masasi te munduki te toyaki tozalaki na majorité parlementaire te selon esprit ya constitution na biso mais il faut na mayele na bwana oyo ya mokonzi ya mboka que j'ai toujours salué ya kondima biso bato oyo babundisa biso baboma biso basalama biso mabe na bato lelo babongola bato ya FCC mais tondima kosala na bango il fallait prendre ce risque là parce que tant ozosala na bato oyo bazolinga yo okweya okosala ndenge nini il faut na mayele ya kocontourner bango nde eloko bato bazoconfondre bazocomprendre te bato faut bayeba kotanga basigne ata kotia makambo na contexte na yango tolongo na makambo ya FCC il faut tozwa majorité lelo toza na bandeko ya union sacrée en tout cas bon lokola nga nalobaka yango ezali nzela mpo toleka mais mingi mpe balingi te mboka oyo ekende liboso po mingi bazokoyela toujours na baintérêt na bango personnel mais nous disons que avec le temps avec la conscience surtout na ndenge mokonzi ya mboka ateyaka bango tozosenga bandeko wana baya tosalela mpona biso te banda utakala baza kosalela mpona bango mboka ekenda wapi mais biso idps tozali wana oyo balobaka ke le peuple d'abord moto mosusu akoloba eza slogan mais eza slogan te
ti to sacrifier ba jeunesse na biso ezali pona koya ko sala fanatisme awate tozana bato o babanda makambo o bakufa to ko venger bango ndenge nini ba bino bokufa ki po biso to banda kolia non. Voilà pourquoi nazana esengo komona ke chef de l'état oyo ke akoti azoko incarner idéologie na valeur à IDPS aboyi misolo aboyi corruption aboyi misolo aboyi corruption aboyi misolo Félix Tshisekedi aboyi misolo aboyi corruption. C'est rare na ba Kambiamboka surtout na continent de l'Afrique. Donc ba preuve ezali sokolingi naza bonne milice ya IDPS ça bien IDPS na ndenge azali méthodologie na yango ndenge na yango ya kobundana to benga kango la non violence. Donc ce que moni ba biso ke IDPS moko ezana milice c'est que za IDPS ya biso te bongo ba arme Augustin Kabila a ko armer ba combattant IDPS na microso ya Israël oyebi tango balingi ba diaboliser mutu to ba yo onoye imbo na yo ko créer ba makambo ebele. Est-ce que arme soki balobi ke na ko armer yo c'est na ko armer ba na minduki na ko armer na matière wana bazuka bo pesa mo siko forme non bongisa yango français te siko na zo lakisa bana mboka boso sola to boya distraction bazo bondisa biso parce que babi ke biso tozo lobela bino otoninga motuna arme ça veut dire mbala moko babimisi yango minduki te na bandaki kopesa méthodologie ya lit ya parti non violence banda to banda ti lelo. Alors toujours veiller pour na que programme d'action makambo to yeli esprit na biso ya ko bongisa mboka to kene nango tim ko mboka e ko bonga. Donc biso toza wana te pour na non alors na recadrer batu o ya mabitema mabe parce que na monate et puis na kondi maté mutokolo Augustin Kabuya secrétaire général akende ko sala allusion na minduki c'est que ça na minduki te sala kende ba ko armer batu na mayele na ba stratégie na ba vision on a rencontré minimo bozo monate tozo linga biloga mata bamsuba ostepela te congolais ndenge ni sikoyo ko armer batu bolobe c'est non c'est nduki te ça matière mais ndeko azana boloko pour baki que ceux qui me konzamba ka sala ezela ko zambuma ndeko ndeko bozumbuma wana ke ça masasi mais ko armer batu ndeko mbuma wana ezali mais soko lande discours ya ndeko na biso o azana boloko asako tele misa batu na mbuma bakende ko sala violence ndeko wana oyo azana boloko alobaki mbuma bino opangisango ndeko kangisi ete otunaki ye mbuma nini alobaki soko ozali mopanzisango oyebi ye alobaki mbuma nini c'est détail wana moto ekangisaki ye otango batunaki ye mbuma ngo eza nini nakoloba so na place na ye te mais mokili memonaki Chimba président ya UDPS Île-de-France Seni lelo il faut l'élection ça le manamboka na biso en 2023 il faut animateur ya Seni ba monana mais jusque là makambo yango eza kita na mboka na biso koyoka na pendezo salate tantôt mona mboka denika di mabini comme aponami poazo akita na mokambi ya Seni bande komoso bazobo ya kobenda na eza makasi na kati ya makambo wana yo lokola mokambi ya UDPS Île-de-France lokola mboka ba leader na kati ya mboka na biso bino bozo kamba mboka tango bozo mona poto wana na ba kati ba confession religieuse pona ko benisa mokambi ya Seni ezolo bela bino nini ndeko journaliste mawa pona biso ba congolais ndoki ya mboka oyo azaka congolais soko tali esika nyonso zosala ke Congo ya avancé te okomona ka congolais moko sala kati wana to liboki ya ba congolais mawa pona nini nga nazali mutu oyo parmi bato oyo natanga na oyo tobengi église catholique nazali parmi bato oyo batanga ke papa zofuta minerval te tozokuta ba matériel didactique na ba école tout à fait mais lelo oyo to banda komona ke bato ya bwania bato bakambaka biso bato bateyaka biso bato il faut ba guider biso il faut basalisa mboka po ekende liboso baza même incapable ya koyokana pona eloko ezali pona intérêt ya mboka biso to na pouvoir to lobi boye na kozongela na koyebisa yo le pourquoi parce que naza na deux mobiles to bundi mingi DPS pona koya na façon ya sika komema oto bengi ba valeur oto zo senga ke to koma na état de droit na mboka oyo donc biso to batuke
5 ans, quinquennat à 5 ans. Pas une seconde de plus, il faut ma autonomie. Et ça, c'est mboka. Vous assure? Donc, quand mboka on a des conditions très très délicates au Yebi, la condition de sécurité, la condition de Nzaraba, mboka nous se koufi ba BBC. Na bato bakamba ki liboso pour na nini intérêt égoïste, intérêt personnel. Mais lelo, pour tout ça là, ma ponami, il faut quand même toyeba nos quantités nini ya ba Congolais tozali. Ils ont ma kamoto bengi recensement. Recensement c'est un problème te. Mais pour tout recenser mboka, ils ont ba ceux qui ont ba kwe mususu ya mboka oyo sécurité zate. Moyen pour ça le recensement et kozala te. Ndeko lelo nkonzambo katali alobino. Il faut na nous propriété, il faut na nous sécurité na ba kwe oyo ko sala ke to sala recensement te. Mais autre tu n'as makambo seni to comme appel dans sous oyo ezopesa biso mawa mais batu balinga te pour élection salema après 5 ans élection salema. Donc en 2023 il y aura des élections. Oh nous ça a besoin à postuler à se préparer. Makambo siko ya seni et puis si bino passé. Bon makambo seni et puis si biso passé. Pourtant bande ko bazo telemela makambo yango bozaki na bango lobby di sanga moko. Tant que ba médiocre ba dégager to betek na boko lisanga mais l'autre ba comme ko ba kete boyete beaucoup ko telemela bango ndenge nini. Comment ko expliquer changement wana? Et donc on a expliqué changement wana ndeko nazo regretter ngai personnellement comportement il y a 5 ans. UDPSD. UDPS c'est ça nini na makambo o Italie seni. To utaki na ba Sun City to ye to lobby pour ma autonomie ezala na liberté nango na transparence nango ezala politisé entre guillemets to pesa ngo na maboko ya bakambi ya ba confession ya mangomba ya UDPS ezali na kati biso to zelande bango ba ponela biso mutu oyo akokamba institution wana seni parce que ba komi constitutionnaliser yango mais ngana ko tuna benga ka commission na ko lo ba pona nini na benga ngo commission. Mais pas si na biso ezanini. Ya komona ke branche moko ya église catholique bazolinga te makambo esalema ndenge congolais nyonso alingi. Okanisi bazana tor chimchimba. Nga nazolobela pona sentiment te na nga biso tozo s'appuyer mingi sire o to bengi constitution mibeko likonsi na biso ndenge lobi. Bazana tor pourquoi? Nazo accusé bango na makambo ya seni ke baza na tort pourquoi en même temps on est accusé bango nazo senga bango ba meka rehausser nanu dignité na valeur na bango par rapport ya au église catholique parce que baza balé na biso détail de tous les temps mais ça na branche moko to benga 5 ans baza na tort pour na nini ndeko na ngai baza na charte o bango basala balobi ke na charte oyo soki toyokani te. Parce que si tu as dit que en tout cas, tolérance est zéro. Ceux qui ont canité, tous les gens n'ont pas autonomie. Ils ont canité, ils n'ont pas autonomie. Mais c'est ça aussi la démocratie. Il faut pas se plier. Donc, on a monité, voilà pourquoi Nathalie Caméra n'a pas Parlement, président et Parlement de Komboso. Bakambo komi na kana yo parce que congolais ñoo sayebi que ma autonomie c'est salamaki sur les 8 confessions 6 basi ba poni candidat Kadima donc il ne reste que y entériné candidature ya Kadima antinangwe pa mokonzi mboka asisa makambo pour misala ya pour préparer élection 2000 et bandai comme effective donc ça c'est de 1 mais ce qui n'attendent bien et là vous avez la bande de biso à 5 ans on a associé une situation moko citation nini oui bi constitution ngoka ke lobby gratuité et enseignement mais ezako salemate oyebi mabui nini oye salami na enseignement pour batu ba bakate budget parmi ba budget minene na mboka enseignement azana budget makasi alors budget wana ekomaki ko liama budget wana lelo oyo ba nebele ya Congo babima bakuluna pona nini presque plus de 20 ans lelo bana batanga kate pona nini ba parents bazana moyen na mboka oyo enseignement il faut ezala offrir scolarité gratuite de base donc tina 16 ans siko tango bana na bazotanga te eza charge nani charge mboka
Voilà pourquoi l'air biso toye mokonzi mboka tala lui eloko ali boso gratuité faisons. Mais bande ko na biso ya on azotanga babundisi yango plus me konozo kende toujours découvrir que même école fictive bango pe bazaki nango. Donc moni eloko ezawana biftec ya on azoloba toujours ndoki ya congolais za congolais parce que intérêt égoïste yango lelo elongwe na makambo ekei parce que pona nini seni wana bao basala kuna boye bien bazai ko se gaver ko zombongo na ndenge ya désordre alo mutu nyonso zo pensa que soki naza na seni ngande na ko sala boye na ko sala boye sima nango eza nini esika nini na ko zomwa lumeya na chara libenga. Donc esprit que non makambo ezala bien ezala transparent makambo te awe donc nzobo mambo yango ko za la raison pour na IDPS ko attaquer bakambi église catholique na utu ko yebisa owa ke IDPS na ndenge na yebeli akoki ko tinda mutu te akende ko attaquer parce que tozara na respect mingi na église surtout na bakambi église parce que pour na biso église il faisait la sanctuariser ba école il faisait la sanctuariser ngana za catholique nakende ko vandaliser et sika ngana vino sambela toyebi biloko wana toyebi baje wana l'air bakendeki ko attaquer côté monseigneur Ambongo afandaka surtout to condamnaki yango mais bon monaki qui condamnaki sincèrement très sincèrement bon monaka le même jour donc pas yakana matanga bembela la yemo to libosa bandi ko la de quoi qu'elle constater à confisson mais bakolo matanga bazalaka ti ata après des années biso to bakolo matanga mboka oyo mukolo bakei ko sala babandi wana otozo senga ke l'été fatia bango maboko le même jour ba ko balancer biso ba image ya miyibi mo bakendo kota na église moko na Kasai balakisi yango bi bakei pas monseigneur bakei sisi ko vandaliser église na Kasai biloko wana toyebi yango pas to sali plus de 37 ans na pouvoir l'opposition te toyebi baje na ba adversaire na bango toyebi bisika ezouta mais topesa bato wana crédit pour bazamike so nde tolakisi bango makambo oyo et élève akoleka maître mais sikoyo epa na biso bamaître baza ebele donc eloko tozosenga na bandeko na biso ya église ya Senko baredore image na bango par rapport ya o bango bazo représenter na soki balobi denika dima azotia controverse za makasi autour ya kombo na ye batia ye pembeni batia motu mosusu eko arranger bino na IDPS na yebi te comment est-ce que tokobanda ko remettre en question voie démocratique na biso asali nini po batia ye pembeni mais nayoki kaka nayoki oyo ezosala biso pasi lelo débat oyo babandi ko détourner yango babandi komango même tina niveau ba tribalisme non il faut candidat azala muluba te autre que Kasayen kasi bazomona ke bakolengela baélection na RDC na kati ya province ya Kasai olingi nayebisa yo seni moto ya Kasai ministre ya finance moto ya Kasai président ya cour moto ya Kasai c'est moto mosako akubi matana na Congo central te soki il fallait batunela nga pe président bawe wazomto wapi kuna eza problème te parce que kuna eloko ya te ndeko nanga toseka te Denis Kamai auti na confession nini banani batindi ye kuna bakimbangiste le bakimbangiste wana nyonso baza babolole baza mayele te po bapona Denis Kadima mais tozokende wapi quelle bassesse d'esprit banani babundisaka chef de l'état dans la plupart ce sont des Kasaïens wana balobaka ngo te totika distraction chef de l'état atindaki candidat moko te na baconfession kuna IDPS atindi candidat moko te na baconfession kuna donc biso tozozela bayela biso lelo tokomozela président ya assemblée entériné Denis Kadima et puis to passer makambo so parce que yeba ngo pe bien de konangai mibeko nyonso esepesa bat nyonso tout très bien wana penda solo ndeko na biso Chimchimba azali président ya IDPS Île-de-France to yambie lelo na nzela ya masolo na biso ya polele azali ko répondre na mituna to bongisi pona ye makambo etali ba détournement ya misolo ya l'état bato ebele na mboka oyo basomba bandako e batonga nde batonga e babala nde babala e balembaka te kino lelo bazali kokoba oyo bapesi futa baninga ya kamati atina libenga
o ba pesi pesa ba soda ba lia ya kamati ya komisi yango ya yemoko ndeko chimba. Est-ce que photo que na koluka ba ange ba kita pona ko travailler na biso na Congo ou bien quelle catégorie d'hommes to kozona mboka oyo pona ko sala bango mosala ndenge sengeli? Merci ndeko nangai, voilà eloko nini tinda biso ba jeune moko to banda ko bunda contre injustice wana. Parce que na ndenge nga na vandine na tamboli na Congo oyo c'est impossible, inconcevable que moi na moko à Congo alala aliété. Mais les autres moni bana mke azoteka mai, moi na mke azoteka manga, moi na mke azokende kela cité parce que papa bazana moyen te, bazana moyen ko futele kela cité. Yango na zolo ba awa kindoki. À chaque fois celui to kanisi totali papa na biso paix à son âme Sphinx. Ce qui te landaka ye bata wana. Mais je pense que mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Donc, et là que bomi mboka o ezali système. Donc mon aime konza boka lobi, il faut que déboulonner le système. Bato msusu ba ekola mukalo ba kanisika que système oyo e bandika na régime ya afdel tang baye. Non, nga ler na kimi mboka oyo. Le ba tchenga ba honnête na ba kadera. Na ba kadera. Kadera. N'importe qui un père, je crois. Un père. Pour ba injustice wana ezalaki, corruption wana ezalaki, anti-valeur wana ezalaki. Biso to bandi côté de melango, ti lelo. Ezali mawa mingi, heureusement tozomona quand même que ba institution oyo et salamaki ko e banda ko lakisa ko bimisa batola na poisa ba bomaki yango. Ba kawa neza ebele, mais heureusement lelo avec le président de la République, avec souci na biso IDPS. Il y a une présence la biso wa ezali potolande la biloko wana de façon que soko yibi akangio soko sali boye justice ayoka yo asambisa yo donc ça biloko ne kokanga ngope pona bilongite kokanga zo pona eloko bato bazo confondre za moko ndeko nanga lelo bakoki kokanga yo na pesa ka exemple moko lelo to na France ngana za na France ndeko Sarkozy azo samba makambo ya Karachi makambo ya 2007 lelo na nini 2021 justice à la caprice nango mais ekendaka malembe et puis awa fotolingana nano bolingo nde ezate système wana esalaki ke même si on a dans zombo komona ye peke akotaki na système wana mais ce n'est pas dit que parce que Zanzombo nde faut kolandela non tolingi que justice ezala équitable ezonga na esika nango. Mais nyonso wana po ezala malamu il faut bato bazo pratiquer justice wana bazala na niveau ya kosala justice lelo oyo tozo déplorer pe que ba travailleurs ba fonctionnaires à l'état bazo futa bango malonga te po basala musala mboka. Donc nyonso wana ezala makanisi oyo ke tolingi lobby évolution moko esalema po soki évolution esalami te tobandaka corrompre ko tourner ka na place moko wana. Donc ezali mawande ko journaliste ya ko constater que Congo ndenge zaboye bapaya o bazoya bango nde bazoko vivre bien biso mo ba congolais to kolana nzala ezamawa parce que nini tolingani te tolingi mboka na biso te tolingani te tolingi mboka na biso te ça c'est vrai ba combattant ya UDPS na oto ko yamba ba mususu awa bazali kolela mai na miso nde ko fleurir biso nde to bunda to bukana maboko to tikana bibende na maboko biso to mona passe ba gaz lacrymogène to mela to kontra ba terrasse to mona makambo na mboka oyo pona lutte ya UDPS lelo oyo UDPS ezi pouvoir ba komi de ko pona baninga na bango ya mikiri ya poto ba komi ko zo ba jet privé ba ja ko zo ba nde ba lek na bango na mboka o misale bandi na kin mais biso ba to bundaka awa to zaka kana basi ya nzete to zo kemba pona nene bozo traiter bande ko na biso boy. Merci beaucoup ndeko journaliste. Na tout collègue ça va soko lingi na kotombola au mona ke ba honnête zali. On a respect à téléspectateurs moi. Merci. Nazali moko ya ba combattant de base til le cadre de parti. Au soko toni mutu nyoso tu et oya IDPS ayebinga ayebi bitumani ninga na tosala. Lelo o ngana zana nini na zero côté. Est-ce que zero côté au moni ngana leli nazolela te pona nini nga nazolela te touti d'abord na ba 37 ans il y a opposition et ça facilité heureusement passion amour il y a makambo bituma na biso ezali tozu pouvoir na biso to bandi coalition ya FCC lelo toza na union sacrée
est-ce que misala esi ekomi na mboka oyo po bato nyonso parce que misala ezaka mpo na biso bato UDPS te wana mpe nde bandeko na ngai bakombata bayebi mpo bayebi nga misala ezaka mpo na biso te misala efo ezala mpo na bakongolais nyonso oyo azomérite kosala mosala na ye oyo aza na volonté asala mosala na ye alors lelo oyo bakombata mosusu babimi oyo bakomi pressé mwana UDPS akozala pressé te bon cas d'exception oyo lobi ke no bazobengisa bato ya diaspora soki na yeli yo awa na studio oyo bato ya diaspora combien mpe bazolelaki tobundi libanda mpo oyebi kobunda ya awa nakobunda libanda ekeseni ntango ozobunda libanda bazwi misapi na yo baempreinte digitale na yo basali casier judiciaire na yo ekomi sali noirci mais okomi moto ya souci omemi famille non na problème oza na droit ya crédité oza susu crédible te nyonso wana mpo na nini kongo ezalaka kuna te mpo na bolingo ya kongo oyo soki na memeli yo etukuluku ya bandeko ya diaspora awa baya kolela awa ocomprendre donc ezolakisa ke UDPS toza ebele e misala yango koyamba il faut to créer yango moni makanisi ya mokonzi ya mboka yango moni bavoyage aza kobima yango moni masolo aza kende kobeta mpo misala eya na kongo c'est-à-dire bakombata bamisusu bakitisa mitema nanu bakombata tokisana mitema parce que au jour d'aujourd'hui en tout cas soki olobi ke bon baministère toza nango ezalaka biso eza mpe mabe et puis misala nanu ye te misala ekoya donc tozala tranquille bakombata bose tranquilliser bozala tranquille je pense que ezala mokonzi ya mboka ezala bakonzi ya parti raisonnement ya tous les jours même nga nde nazala par rapport a bato baza na France makanisi na ngai ndenge nini tokobanda kosala ata mibale misato mpe babanda kosiretrouve de façon ke soki bato bazali actif nde bazali mpe productif par rapport mpe ya parti mpona kosunga mpe parti tolobilobi awa baéchéance électorale ekoya lobilobi awa chaque mois il faut cotisation mensuelle il faut kosomba bacarte soki bato baosala te biloko wana nyonso ekoya ndenge nini donc nazocomprendre souci nazocomprendre botika ko confondre pouvoir na biso na ba pouvoir oyo eleka liboso ke biso to na pouvoir donc biso nde tokosala bo non merci continuer bitumba merci beaucoup Chimchimba Bruno Nzinga Christian Banzura Fiston Tunga wana bozo bongisa biso image ya marche o bazalaki na yango mikolo tukoleka wa ma question ezali avant tozo ba bilili wana voilà tozana ba bilili ya marche ya yango wana ezalaki pour nene marche de santé ba organisaki marche de santé oyebi tango balobi la santé c'est la vie tango sali misala semaine mobimba oza stressé oza frustré en tout cas marche c'est ezali sport pour la décompresser de façon que tango semaine esili ko entamer semaine avec vivacité et bito moninga lena na studio na yawa moi makasi ezali c'est parce que sport en même temps bato muto asala ka sport abela ka pa pambati nyonso wana en même temps marche wana c'est une façon de l'expliquer biso bandeko to uti libanda les amis de l'extérieur ça veut dire muto ata okatsaka brazo zongi okomi ami de l'extérieur to sangana parce que nengo to ko tunanga awat na 2023 ce qui élection kozala comme ça to yebi que élection kozala alors voilà pourquoi to bandi ko se projeter parce que gérer c'est prévoir biso déjà to bandi déjà ko kanisa ndenge ni to kosala pour 2023 to dans la majorité na biso absolue ole to banda ko kende ko luka majorité ya ko bamba bo bandaki wapi osuka ki na marche to bandaki na gare centrale et puis to suka ki na place des évoluer en tout cas na pesa merci mingi na bandeko bazali na pesa pe merci mingi na ndeko Nzombo ye bilili wana ezali technique na ye et puis ba oyo bazalaki te en tout cas mbatu tout vous allez bienvenus peut-être pour la question ya information ou message les gars quitté en tout cas moi na nyoso oyo ya libanda oyo yebi ke libanda akoki ko servir pour na kotala makambo tellement ponomi azali bienvenus. Voilà, on est bilili ya marche de santé bazalaki na yango dimanche on a ville province ya Kinshasa babandaki na gare centrale tina place des évolués ndenge kaka bozali komona wana touche ya Papi Nzombo grand caméraman awana Canal Congo Télévision pour Radio Liberté Kinshasa to pesi mbote en passant président Mutuna peut-être que Mutuna pas to comme na suka émission na biso likambetali talo ya ticket ya pepo oyebi na mboka na biso talo ya vie koma ki likambo mutazolo ngwa Kinshasa kenda Lubumbashi Kinshasa Kisangani Kinshasa azofuta talo makasi koloka mutazolo kene même Afrique du Sud lelo oyo bakonzi mboka babundi
réduction et quand même il y a 40%. Il faut reconnaître que tu peux se rendre à Bakondiambo Canabiso. Mais bande comme ça, mais au lieu de bande natale ya pepo pour la militaire, bande na biloka mike battra kolia ya bana mboka. Batu bazana mokate c'est vrai batu bazo kokazia ko fashina ba pepo te ifanda no dikambo ya mbolongo banda liboso nano talo ya kaya karton ya soso ya Thomson Ekitia pe ba ke ko attaquer makambo ya ba vieux tende ko chimti. Le journaliste Totika Kindoki na kata Kongo awa. Oza Kindoki. Comment se fait-il au lobby à Wate, avion à Congo comme à l'Okola Lix? Lix, ça va s'arrêter? Papi Ndombo comme Tango Mata, Brali Bolondo comme Matate. Pour Nani? Nous avons fait un ticket à Colombo, on a quitté à Paris Charles de Gaulle. Nous avons fait deux fois moins cher que Moutazo Généré à Lumbashi. Est-ce que c'est normal? Parce que Mokonziambo Katali a habité le peuple d'abord. Total, il lobby, ok. Tout le monde a voyagé. Au tout niveau, on est dans Bolongo. Et t'as tout côté Banzela. Ndeni Bambolongo Koya. Totali. Voie la plus rapide pour Bambolongo, pour la Nabalak. Voie la plus rapide pour ça, qui Bambolongo, comme Ebele, ah, on a dit ça, et si on a besoin, aussi, voie aérienne. Alors, celui qui il y a bateau, qui est à fait. On n'a pas une ligne, biloko côté belé, et pas une bande de tamboula, et pas une ligne. Côté belé, mais c'est la chair. Et que c'est la chair, c'était pas une ligne, parce que tant ou tant les autres quitta, ils allaient réglementer. Et puis, là, ils s'habillent au logo moko. Mukonziambo, quand le bioloko, il faut que les Congolais fassent la ramato, il faut à ça la kayango. Pourtant, on va ça que le babatomon a le col aventure. Avant le bénanan, Makambo Bambolongo, tout ce le bénanan Makambo Bilo à Colia. Batubakanisi que le roi ne bosse pas. Non. Tito comme en décembre, biloko kolia kozala ebele puis batalo kokita parce que tozala TV malaba photo à registre. La kozonge la awa konga za nga sente mo makambo ebele na longa Tito comme en décembre nini Tito comme en décembre mbolongo okota na kati ya mboka oyo ekota déjà siko talo okota na ndenge ya talo parce que ce que moni déjà makambo talo mbolongo okota talo kokita makasi ce que moni makambo oyo balobeli yango na conseil des ministres. Les balobela makambo ya batalo ya ba pepo. Balobela na conseil des ministres. Eza pour nani? Pour faire suivre. Mais jusqu'à moi ta pour na étude ya faisabilité. Tala ndenge bandoki ya Congo babimi. Tango bandi ko salema na moni ndeko nanga congolais azoko tango même doute. Akosala ngo ndenge nini? Mais l'état za wapi? Tina l'état za nini? Voilà pourquoi courage, un chef de l'état qui a le courage d'oser. Azako osé et puis azako bangé le côté pour nani pour congolais azala bien donc congolais azala kimia mbolongo de toute façon est-ce que les gens toujours kola fait na talimbula na yo est-ce que tu vas kolia mbolongo ezala ki ko pona banda ko ki bazo kalinga mbolongo para bino bozoka soni mais les autres mo le mbolongo comme le kola lix mais tozala babi balé ba yeze na mboka oyo tozala combien de lacs Soni bon abisso wa congolais heureusement ba o bazo dénigrer père moko pe diaspora tout ça biso to yete ko la que tozali te to yekoli mode de vie kaka ya pamba ba te belebe bazolo ba diaspora ba tonde belebe pa chef de l'état ba réalité à Congo profond ba yebi yango te fraka zo bana mboko ba ba réalité ya profond de RDC netinga na bandiko ya awa banda 2010 banda depuis to pouvoir 12e voyage na nga yango. Nous tous à Koloba Awa, soi-disant politicien, à Koloba Awa na Kinshasa, mais à Ebi Ataba Congo. Mais Ngaï à l'époque, sur les 9 régions, la Tambola 7. Très bien. Donc je connais le Congo profond. La Koloba Nayo Nande Awa. La Koloba Noba Langue Belé. Et puis, on a détaillé yo côté wana. Merci beaucoup, Tim Chimba. Ngonga vraiment za mobulu, ngonga za mobulu. Merci biso ka ngonga na biso comme vraiment ya nasu Cameroun Jambé. Caméra na biso yango les aliboso na yo ba téléspectateurs bazolanda yo bana Kinshasa bana Île-de-France bazolanda yo opesi bango message nini abatoka bana ya mokolo lelo. En tout cas message moko nazo pesa bango za message espoir. Congolais il faut oluka ko retrouver espoir na yo oyo ba botola yo yango parce que vous avez ko s'impliquer na mamboka na yo te. Po mingi zaki na ba politique on etalinga te. Bo pesa kitis na miyibi na ba escroc oyo ba komisi bino ba clochard. Heureusement le peuple d'abord, prenez-vous en charge. N'est-ce pas se prendre en charge, voilà force Nabiso Yamoana. Merci. Donc, là, on a ça. En tout cas, merci beaucoup.
na CCTV. Merci. Na ndenge boyambinga. Na pesi merci mingi na ba Congolais oyo bakolanda biso. Et puis na koza la ce que beaucoup ni makoyambanga mais na pesa rappel merci mingi na mwasi nanga oyo azo souffrir na bana na absence nanga ko kamba bana tout ça na pesi merci na bana nanga o bazali moi ça mazanga kombo madame Inès Chimba na bana nanga o bazo subir na absence papa na bango bazo subir na mama kambebele ba risque wana heureusement ba comprendre que eza passion tant que mboko oyo bozala bien te biso pe tokotika te. Merci. Merci beaucoup, mon Amboka Chimba, président de l'UDPS et Île-de-France. Merci, Ming Nandingo Ndimaki, pour répondre à l'invitation à Bisham Konalelo. Mets sur le cœur, Toton Diopenza, Botondi. Botondi Penabino pense aux actes de Bakuya Kolanda Bisham Mokoléalo. Tout ça qui est Sengo, Yakuyamba Ponabino, mon Amboka Chimba, président national. Il y a Union pour la démocratie et le progrès social UDPS, Île-de-France. Île-de-France, président national. Président Île-de-France. Île-de-France, il y a UDPS. On a un problème. Na Jean-Marc Kaboun. 520 gigas. Mon okebeti bakubala. Émission commune asuka Moron Jambé. Merci beaucoup. Olivier Ngwango, Christian Banzo, l'officier Tunga Bonondinga. Merci Nabino Papin Zombo, grand reporter. Merci Pena Yoro même akonda mbangi makanga totonde botondi émission na biso commune asuka botika na malamu biso na bino tokutani mbala yasima bye bye.